Starting. Bonjour, hello, bonjour, Bassignon Soya Kungala, Baladiva, ba Big Momo, oh nyonso toi, bengami Big Momo ya Kati, Bassia Makamba Minene, Kati Nankolo, Baladiva. Bonjour, Nabino nyonso, bisika bonjour, mi. Namabotanabino, j'espère que vous allez bien et puis de bonnes choses vraiment. Toujours qu'on souhaite bien la famille malamu, vous battez la mi toujours dans colonne des alicoles en toyé cola qui s'allait là, oh ils allent produire un biso et américain pour la bassi. Oh yo, babandi na âge na bango y a 18 ans donc on va dans la jeune fille, il y a 18 ans ti, 18 ans plutôt. Les alliés à Bana Bassi, oh maman, oh pardon, je m'excuse. Oh Babandi na âge à 39 ans. Si vraiment, na les alliés vieillissement na biso. Donc, na âge qu'on a 39-40 ans. Si na mon bangé, toye kola ki sa gamme, oh yo, les alliés qu'on soigne pour son abisso ya elongi, oh les alliés qu'on bongi sa yango. Toyebi bien été, naba aji soki ezali kokende, biso basi to changeaka. Soki tozi ba photo na biso, to ba ezali ba image en stand tozala kina no na bolenge. Soki toyebi ko comparer yango na o ezali ba aji na biso ya sikoyo, to komona ete changement ezali totalement. Donc nzambe a sala poso ya biso bato, ko banda na robe ezali ndenge mosusu pe tango tozali kolanda ba aji ezali kokende ya kopusana. Pour ce pays, ils sont élastiques, donc ils sont élargis, donc pour ces alliés, ils sont bendana. Comment on a pour ces bandits, bendana, malembe, malembe, surtout bisobasi, au comment on a niveau ya mbanga, pour ces alliés, kokwea, na ba niveau ya miso, awa, au comment on a tout bandit, comment on a, oh, ils allaient tout bien à baride, donc banzela, na ba niveau pe ya mbunz, oh, ils allaient comment on a baride, et sili, donc ils allaient ko mona déjà ko monisama, donc apparaître, ils allaient ndenge nzambi asala, pour ce ya bisobato. To bandi na bomwana po sezana no sembe sembe ti age ezali ko pusana ti age ezali ko pusana ko tozali pe komona po soko bendana ezali pe mingi na biso basi surtout na bonyo sto pa ko la kapo to linga kato sala toujours pour moi ça sala ko la fleur to linga toujours to apparaître do to mona na bien yango moi c'est faut ko sala toujours bien ata ozana ngo ya mukie il faut luka ozala soin ozala ozwa vraiment bo pe to ya nzoto na yo. Oye bandenge nini ya kuantretenir nzoto na yo. Ata ozana bana 10, ata ozana bana 20, ata combien de bana oyo boteza babaza mapamboli na nzambe. Toko bo ya teme yo mama entretenir o ezali nzoto na yo. Surtout na biloko eza naturel. O ezana yango facile, eza moins cher. Nazali ko adresse pour na basi nyonso dans le monde entier. Même en Afrique. Basi yo bazwami même na très fond donc au fond vraiment il y a un village vraiment biloko nyonso surtout nga na sepela kana o ezali ba mama na so bazwami na ba pays na biso o ezwami na ba Afrique o biloko wapi mingi ezali ya naturel o ezali ozo ko lia ngozo ko nourrir poso et poso ko respirer bien o ozo ko lia yango même ozali ko zwa o ezali mo pepe ya biso nzamba sala ya o ezali fraîcheur o ezali naturel ezali ko nourrir directement poso donc conseil gratuit à la qui a mouké qui est basse science biscance tout ça dans le monde entier. Toye bako vraiment ko soigner pour son aviso yango e kozala malamu mingi. Lelo toye ko lakisa na o ezali ba produit na biso merike na gamme oyo ezali pour na basi oyo babandi na age ya 40 ti na vieillissement na bango. Surtout mingi na biso basi ba mama to retrouver na ba pays développé na Europe na Asie na o ezali Océanie na o ezali Asie. Asie, nao ezali Amérique. Donc, basi nyonso te retrouver kuna na ba pays où ezali développé, où ezali ba climat, où ezali kana ba tempérament nango ezali ya mabepe, où ba tiaka ba biloko na bango nyonso komi kozunguza sope ba retour na ba poso na biso, e bongi to sala transplantation na bipakola pakola, to e ba komeka pe nanu, où ezali moko ya ba produit oyo naturel ya Amérique, oyo wapi ezali vraiment soigner au ezali été ba pour son abisso tous allez collaxa gamme nabisso au ezali tout juste pona au ezali pour son abisso ya elongi gamme nabisso oyo
yamerike ya baso wani na 39 ans ti na vieillissement na bango nde bakopakola do baso wani na 40 ti na vieillissement de bakopakola gamme oyo batikali na yango durant toute ta vie ozali ko utiliser yango ndengo zo kamai na yo ya chaque jour ozali ko utiliser yango pe ekoyeba vraiment ko nourrir poso na yo nazali moko ya basi ona za ka fier na age na ngai donc nazali mamon na bani na ba 40 deja ti likolo mais ceux qui ont fait ces âges na batu bandi makate ezali pona nini kolia ya malamu ko zo tant ya kolala ko la physique na koyeba nini oyo na kotia likolo ya poso na ngai yango ndo koyeba komona resultat na yayo. Allons-y, tozali kolakisa gamme oyo ezali koya na 5, tozali na savon na yango, ezali koya na savon na yango, ezali gamme ya amerike oyo nga na salelaka mpona poso na ngai, ba produit ezali naturel, ezali ya ba américain. Tozali oyo nazali kolakisa gamme nde na utilizaka yango, yango nde tikala na vie na nga mombande na utilizaka gamme oyo ya amerike oyo eza savon na yango ya liquide, na utilizaka yango tongo pe na pokwa, nazali kosokola yango, ezali tout juste mpona elongi na ngai. Na nzoto na nga mobimba na sokolaka oyo ezali ete savon na ngai oyo ezali ya hydratante, ezali toujours pe ya liquide yango ezalaka hydratante yango nde nasalelaka na nzoto na ngai oyo ezali savon ya merike mpo na nzoto mais oyo ezali tout juste ya elongi batie gamme oyo ezali tout juste ya kosona elongi mpo elongi nde ezalaka expose elongi eza expose nzoto tokufaka yango a tout moment omoi teke elongi ya libanda eza na eloko ozipi yango te do yango nde ezwaka ba atake mingi premièrement mpe soki oyo ezali meme biloko topakolaka ya makasi oyo ezala meme ya mabe okomona poso elongi nde ezwaka atake vraiment rapide ke nzoto mpo poso ya elongi ezali fine ezali mokie yango ezalaka vraiment léger ezali mpe allergique na biloko soki ozoko rendre compte te oyo ozali kopakola ilfaut yango tosala très très attention toyeba nini tokoki kopakola biloko naturel ezali malamu mingi mpona poso na biso donc gamme oyo ezali tout juste mpona elongi oyo nalakisi na biso savon liquide ozokosalela yango ntongo mpo ka ndenge tozwaka mai na biso régulièrement oyo osali yango otie yango ndambu na liboko na yo ofini otie ofrote vraiment na elongi na yo ozali kofrote yango mpenza bien ekoti epuis oyebi konika siko nzoto na yo na savon na yo hydratante ndenge ngai nanika parce que nzoto nazwi savon na ngai ya mbuma ya amerike nayebi konika yango na nzoto o wana natiki le temps nazali konika na nzoto wana ezokosala reaction na yango nsima na koya kozwa mai na ngai nzoto mombana na sokoli esetu nakei napangusi elongi na ngai bien nde naye kozwa crème na ngai oyo ya engin crème oyo ya engin ezali crème oyo nazali kobanda kotia yango liboso na elongi mpo yango nde eyebaka kosoutenir kovolumine siko poso ya elongi bisiko poso ezali kobenda na ezali kozwa oyo ete baposo ezali neti kokwa moyen ekoya eza te mpo crème rôle na yango ezokosoutenir ezokovolumine poso ezokomona kaka matame ezali kokoma yo neti masakina donc ezali kosala yo bien donc crème o rôle na yango yango wana ekendaka kovolumine poso elongi ezali kosoutenir ke baposo ebanda kobenda na te baride bavuma kosala yo te banzela esala yo na elongi te donc o role na yango yango nde kobanda kotia na se ya poso liboso nsima na yango oyo kozwa crème na yo ya la journée yango oyo nayebi kofina mpe kolandisa likolo ya crème na ngai ya engin oyo nabandaki na yango ofrote yango malamu na basi ya misu ti na ba awa aux alentours côté au souki et bandi et soukeli donc elongi mobimba oyebi kotia yango bien sima oyebi kozwa sikoyo oyo ezali crème na yo oyo mokie na bango nyonso nde oyebi kotia yango na se tout juste ya misu na yo otie yango na se ya misu mpo yango nde ezali koprotege poso ya oyo ezalaka na se ya misu oyo ezalaka pete yango nde ezalaka mpe ekweyaka nde muta liboso yango mpe ezalaka nde esalaka baride sikoyo yango nde ezosala ke moyen baride esala yo te eyebi koprotege yo vraiment na baride yango ezali tout juste na se ya poso ya misu ozali vraiment kotia yango bien na se ya poso ya misu nde role ya oyo ya crème na biso oyo après oyebi kotia na yo makeup na yo likolo na yango problème eza te mpo ba crème na yo oyo otie oyo ya engin oyo otie na se ya miso na mafuta na yo oyo pakoli ya la journée yango ezali koprotege yo durant toute la journée okoki kotia na yo makeup na yo likolo attaque moko ekosalama te mpo ete biloko oyo otiaki wana ezali koprotege poso na yo tokomi lisusu na butu ozongi osali la même chose orepete ozwi toujours ezali savon na yo oyebi kosokola na yango juste na elongi na yo ntango osilisi kosokola na savon na yo oyebi
pangusa elongi na yo vraiment na esui na yo nde oyé bisko kozwa o ezali crème na biso oyo tolobi ete lotion na biso oyo ezali pona engin oyo protéger ka ete pose longi ebenda na te ekoya te ezala toujours en bonne forme nde oyé biko bandana yango liboso oyo tokomi ozo sala na butu sima oyé biko jo sikoyo oyo ezali ete crème na biso ya la nuit oyo ya butu nde oyé bisikoyo koeba kocha likolo na yango o fini oyé biko pakola elongi na yo mobimba pe oyebi sikoyo koyeba lisusu kozwa oyo tolobaki toujours ya se ya miso o répéter lisusu na se ya miso na yo pe oyebi na yo kolala pongi ezali facile mpona kosala yango ezalaka ndenge topaka mafuta na biso régulièrement ndenge mpe okosalela bagame no mpo ezali mafuta na yo yango nde basavon otikali na yango durant toute ta vie différence oyo ezali ya oyo ezali crème ya la journée pe ya nuit au commun été crème ya la journée ezali na couleur rose pe o ezali crème o ezali été ya butu ezali vraiment na couleur net ya grise ezali net couleur grise au commun différence ezali penza na ba crème o yonde o ya grise yonde ezali ya butu crème ya butu o yonde ya mo, ya rose ya biso ya pete nde ezali crème na biso ya la journée donc kama na biso yango oyo ya mérike wapi ya basi oyo tokutami na 40 ti na likolo nde tokosalelaka gamme na biso durant toute notre vie yango nde ezali ko aide biso à part pe oyo ezali gamme na biso toujours tozali ko combiner toujours ezali na gamme toujours oyo ya basi ya 40 ti na vieillissement na semaine sikoyo oyo eremplace lokola à part gamme ozali koya na 5 tolakisi yango pe oyo ezali neti suite na yango donc ozali kosalela yango o ezali pona na semaine kaka deux fois dans na salelaka yango samedi na dimanche ezali lokola masque yango eza masque nanga nazo ko salela yango durant tout durant weekend donc na samedi pe dimanche na ebaka vraiment ko tia yango wana zali nanga i m nazo ko brosser ou bien nazo ko nika toilette na sisi ko brosser na profite na profiter avant na nika na donc na sisi ko brosser na tongo na profiter na nika toilette pona nika toilette nangeza toujours clean pona eba kosokola na ebi mama kokufite kocha oyo penza na ebi kocha yango na elongi na ngai pe na vandi na yango 10 minutes si matin on a kosisa kosokola toilette na ngai mbala moko donc na vaye nango 10 minutes na elongi na frotte yango avana cha yango funa chocolat na elongi na nganano sima oche yango ezali masque na yozo kosala yango durant na semaine donc na weekend osalela yango donc na semaine osalela samedi na dimanche na ebi kocha yango na vaye nango 10 minutes pe na ebi ko chocolat elongi na ngai na sokele elongi na ngai nzoto régulièrement na toujours savon na ngai mérike donc ezali pona kozala na ngone elongi te ezali masque ozali kosalela yango toujours yango ezo kokombine na gamme na yo oyo ozali kosalela donc ro nango kenda kolongola mafuta nyonso ba point noir ba point noir oyo et se retrouve kan elongi yango ezali ko sala susu et vitaliser et nourrir poso na yo le poso e koma bien madosu le neti bébé ya sika donc oyo rôle na yango ezali neti masque nozo ko tia yango 10 minutes ofandi na yango oyo pe ezali toujours pona baride yango nyo ezali ko combiner yango na ninga ko sala yango yango pe ezali chaque jour okosalela yango ntongo na pokwa do yango ezali kopona bisiko ride ezwami te okoka na se ya misuno yango ata ride ekutami yo na likolo ya mbunju oyo na bakoin oyo ya zolo bamosusu ezalaka ekati bango awa bamisusu na nivo ya mbunju bamisusu awa na misu do pakoli na ba endroit oyo nyonso ekutami yo na baride oyebi kotya yango donc otye yango ezali toujours na nivo ya elongi ekolongola batrace basigni nyonso esala bato wana basigni yo esalaka na bilongi neti ya baride banini yango ezali kolongola nyonso donc gamme oyo nde toyekolakisa ya basi oyo tozwami na 40 ans ntina vieissement na biso totikali tozali kosalela yango yango ntango akopesa age na balobi o okosi na yo o age no te yango ezali yango wana mpona nini na biloko naturel oyebi ke kodetruire yo poso toyebi ke kozongisela yo mabe te na retour oyo ozali a l'aise ozokosala yango
pour ce nous ko respirer aux alli très à l'aise et puis tant ozo ko sala gam na o to bossa na tete yo ba ki ko lia toujours ba fruit pourtant ozo ko lia ba fruit nous ko dans type digestif na ozo ko kende na nzoto et contribuer dans santé pe et contribuer na poso na yo li susu a na li kolo ya poso a li banda ya nzoto ozo ko utiliser ce ko américain na yo zali ba produit naturel on monite ke ozali vraiment ko respirer bien ozo na yo ko nyon ko mate poso na yo zali ko respirer bien poso na yo ko lia ozali vraiment très à l'aise pe na fitir au koeba ke poso na yo zali toujours maintenir et ozeli ka katozi na bokoko wana ya bokoko makasi wana nde toko nuna mena miniti oyo peser na za na 60 ans na za na 65 na za na 55 abatu baboyi pona nini merike zali ko sala musana yango en tout cas to luka to soutenir to luka to abonner pona ko découvrir o ezali ba produit toujours ya naturel o to ko banda ko lakisa yango gam na biso e yaka boyo o ezali carton na yango e yaka y Amérique et Zali Koya vraiment boyna kat na yango et ya 5 o ezali milangi na biso na kati et ya kana 5 milangi na biso yango yo na kati ya ba carton na biso et ya 5 milangi na biso o to longola ki poto ya kisa yango ya kana 5 milangi na biso ya kaboye Merike! Pour la basse, il y a 40 télécolos, donc il y a Kaboye, au télécolo, c'est ça, hein? Pour la cacambalage. Dans le monde, on a caraké, et là, on voit bien que vous bimez. Ah, dans le monde, on a caraké, résultat, il y a bien développé ça. Ah, donc, Tomeka, toko mona résultat toko zala décité nazali ko avise mingi na bande ko na biso ya basi to tomino ba pays développé Europe o to zwami na Amérique awa o to zwami na Asie vraiment na yebite soki na Amazon ba to na biso vraiment na Afrique ba ko ko retrouver ba produit américain donc e ko zaka na canal ya Amazon na net soki Amazon ne fonctionne ka bien na Afrique mais na basi nyonso o to retrouver na ba pays développé toluka komeka amerike totika biloko ya makasi ekofuta yo ne loko tezo ko detruit biso poso toluka ko sera biloko na biso ya naturel o ezali ko nourrir poso na biso o ezali ko pesa resultat ya bien toluka to sale la ba produit na biso petolia o ezali ba fruit na biso yango nyonso ko tambola malamu tolingi bino mingi to ezali toujours ensemble to eba ko abonné na chaîne na biso pona ko partager oyo ezali ya ebele sur Merikeya ba produit Merikeya ezali na ba produit ezali ko tcha po so bien to lula ra biso nyonso ba noir américain na zoko ba mindele te ba noir américain s'il te plaît o ezali ba poso na bango naturel o ezali ba poso na bango bien les ala ka uniforme ba produit Merikeya ko sala yo bongo to pesa yango nde temps sikela produit temps ekota na nzoto et nourrir et laisser sa poso c'est mon comment quoi apparaître yo libanda peu comme on a poso va tout comme comme couler ndenge ndenge lo ni sel non américain pena kolia ba froi pena komela maina yo ebele pena kozwa tendre na kola la pongi ko sala exercice to combina ka ko ba makam nyoso poso ali ko contribuer na santé pena poso ya nzoto to lingi bino mingi to mona ina mbala ya sima bo abonné si te plaît na ba chaîne abiso to kombo komona o ezali ya ebele sur toujours ba produit ezali naturel o ezali ko traiter poso to kola ki se ebele to yeba ka ndenge ya kosana ba produit mususu na biloko na soka to za na ngo régulièrement na ba cuisine na biso to kosala o ezali ya coco koko ndenge ni mafuta koko koyo ko utiliser yango oyo nini etaleli ete jojoba ndenge nini etaleli même carotte tokola kisa biloko toliaka o toujours ali ba fruit o ezali ko contribuer na poso donc to luka ko abonné pona ko bakisa de plus na moke oyo toyebi nzambe na biso apambola bino bye à toutes les big mama les divas bye.